Merci Bandeko Balandi, vous êtes si nombreux, vous avez belé pour nous relancer émission à Bino Kitoko, émission Pain de vie. La seule émission où il s'est été Bino Nyonso, Nzambe, Bolongwa, Nabungande, Nabarapoete, Bozonga, Nandira. Merci pour la confiance et fidélité na Bino. On a Yannick Yanguba, Nasala toujours tour répétitif, il y a Basali Nzambe, il y a Batouandenge Nandenge, toujours pour nous édifier Bino. Pour na olongola bino na bobunga po ete bozonga na nzela lelo ndenge bozomona na mopanzi na ngai bomoni yazali maître spirituel et yazali fumu pour découvrir yemoko ako se présenter bientôt là mais lelo tozo lobela sujet o ezali lelo et donc ça bino nyonso bolanda biso na ndako tozo lobela lelo le pouvoir ancestral boyebi ndenge biso ba congolais to ba yindo ebele to négligaka pouvoir na biso coutumière to négligaka bokoko et na yango ndina yembeli bino invité na ngai maître Ibrahim Mala nde to développer sujet ya kitoko lelo to lobela le pouvoir ancestral ndina opese mbote maître boni. Ouais, ça va. Je présenté à rende konyo so bazolanda yo baye bayo ngai Ibrahim Shams, maître Ibrahim Shams. Maître mon volume. Ngai Ibrahim Shams, maître Ibrahim Shams, na routine province ya Congo central. De na yoboye awa misale zebe na routine musika. Na repesi la o esengeli na pesi la po bato ba comprendre que nazana. Merci beaucoup. Maître le tozolobela le pouvoir ancestral to monio olati banzambala olati babiloko moko to ya ba rouge nzete moto a moto bakangiango bakitende ya rouge yango lelo tozolobela le pouvoir ancestral to banda na question mo moto na moko. Mais qu'est-ce qui fait que pour binyoso bato bozana bosela la pouvoir ya mboka to pouvoir ancestral to pouvoir coutumière vous allez toujours dans bilembo moko e ko bangisa bato to mono lati nzambala ola osimbi nzete nzete za mutu bakangi bakitende ya rouge ezala pona ni oyo ezaka symbole ba symbole oyo bakoko bapesa biso pouvoir apesa biso yango mona bilembo oyo totambola omona ngo boyeka te ko négliger yango te mais ezana ba pouvoir na yango na kati de so tozotambola boye eza biloko o ngate mutu na sala yango to ngate mutu na kocha milimo to ngate mutu na kocha pouvoir o bakoko baza awa mais eza biloko o batikela biso de so nazotambola na yango nazotambola pila bakoko na yango ya oboni ke tolata raboye. Mais jeune que tu es et ça la ko sonité ou vous avez un peu complexité na bat mususu yoza jeune garçon mais biloko rouge banzete na bakitende ya rouge ça ne te dérange pas te eza eloko yo avato botama bayebisaka biso avato botama ba mama o babotaka biso bayebisaka bango déjà petit temps to botami bazoyebisa yo ke yo ozala mutu bozala mutu boye ato kimyango ozala noka bongo o bakima ngote bayokela ngo personnalité tant que ba tie déjà pisika wana oyo ba sosonité o comme ce qu'on a pouvoir makasi ko leka ba mikolo nyoso za na bango na famille ozomona bango te bango ce ko ba mo dépendre na yo donc général bisoté pour te mettre là déjà ils ont le biso to sito cap to zoango déjà donc yo kelango sonité pour bana biso depuis bo mwana bazola kisa bazolobela o déjà ti ozokola de yo moto ozokola bazo comprendre que mutu aza différent na biso tipo so comme sur na pouvoir yango o comme parce que mentalité moko différent na ba mikolo na o peut-être donc c'est général na moté. Combien de temps déjà sali na musala o depuis déjà na sina zui pouvoir o déjà ndi na zuki na que déjà la 15e année
15e année. 15e année. Ça non, il y a risqué tout pour sabilo au moro photo pour ça. Bandi o balandi de bolandi na otiko ba bolandi o bolandi biso peut-être na katikati tozolo be alelo le pouvoir ancestral. Et le pouvoir ancestral to yambeli bino maître Ibrahim Chams Baplan, yazali maître spirituel, azali chef coutumier et yemoko à défendre et roto à expliquer biso na la question ezoya bon. Maître Ibrahim to fongo la parenthèse na question liboso. C'est quoi le pouvoir ancestral? Et là, il y a un pouvoir, ils ont les forces. Ils ont les forces, ils ont takati na bakoko. Ils ont bakulu. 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 Bakulu bana. Voilà. Bakulu les asko obiso to benga bakoko. Bako bakufa. Ndé bango baza bakulu. Voilà. Pouvoir, ils ont pouvoir ancestral, ils ont force. Il y a bango. Bango babundela biso, babundela mabele, ba diriger mabele, ba tiki on a forme o biso tant toya. Tout salara ndingi o bango ndingi basala, biso bi yango to sala. Ba pesa ja biloko na force na yango. Ne mona nyoso to sala to zunga na bokoko, nyoso to sala to zunga toujours na kikulu. Donc kikulu on obeza batu bakufa. Et ça t'arrive pas aujourd'hui sur la nabato bakufa to mon abango ba bimela yo. Quand c'est tant to le pouvoir ancestral wana bango te, ancêtre te. Oui. Parce que nous on besoin de to bengo bakulu. Wana munoko ni. Voilà. Moi ça munoko na biso. Ngana zali muyombe ya sekembanja. Chekambanja. Donc muyombe ya sekebanja. Voilà. Pouvoir la biso tant pouvoir ancestral ils alliés force ya bakoko bakufa batikila biso ba pouvoir ba gagner déjà na territoire na biso ba gagner là déjà na ba district na biso wana nyoso tant ba gagner pouvoir na bango bazo pesa wana ba génération autant ba okei ba mususu bazoya ningo na peka ikenati le biso to zuya ngo. Mais si ko échapper la question na ngana bisata déjà arrivé to essayer komela yo au monde bankulu bo ba bimelio ou soit to so la na bango. Avant ba pesa yo pouvoir oyo ezana esika o biso to kotaba. Taba wiki mutu wana akufi. Lokola ngai tala monike noko azokufa bazui ngai. Bakoti singa na chambre noko akufi bakoti singa na chambre wana kanga moko bakani akufi binombale. Voilà. Batu baza ibele libanda mais biso to kotika na chambre wana yo na mutu akufa wana mutu akufa to koti na chambre wana tozo solola na bakoko na ngai na bakulu na ngai to mona ni pe boye fara tozo solola okobanga te parce que ça déjà mwana o déjà basi balobela okobanga ile kote na solola na bango déjà pe na mona ka bango déjà ti lelo. Merci beaucoup. Avant la question na moko na to briser kama ba étape ngomba moko. Comment ça t'est arrivé to ekomela ndenge ni pose au pouvoir wana? Est-ce que pouvoir ngo osomba ki osomba to pouvoir ngo o héritaki ngo c'était comment expliquer ça? Pouvoir ancestral o biso o ngana zana yango eza eloko osomba te. Eza eloko yo avant maman avant botangai basi balobela ye déjà. Basi balobele je robota bana mais mwana o robota ya suka ngana za mwana ya suka na mwana ya suka. OK. Mwana o robota ya suka oza mobali. Ye muto héritier famille oyo. Ye muto ya remplacer ngai. Po biso toza ba compte za matriarcat. Pouvoir c'est ça ya kana kota mama. Nde eyilanga bongo. Ezelo kwa kosomba te. Pouvoir ongana zana yango tant que l'état qui ngana botami nazokola ba mo initier ngai naza pe na famille ya papa pe bazali baza pe na makambo na bango bazala makambo be mais tant que sikoyo ngana botami nazokola bazo initier ngai pouvoir na ngai ezali ya kobotama pouvoir na ngai ezali ya famille ezali ya kosomba te po soki ezali ya kosomba mais na rosa la pépoété. OK, c'était comment Israël ndeni pour au combattre à niveau de pouvoir bete besoin moi solo.
nazozwa pouvoir wana tozofanda na noko na ngai nde azotalisa ngai village na biso nga na mwana ya village Kinjolani. Njolani eza voilà Kinjolani voilà eza Kinjolani eza na territoire ya Sekembanja, OK. groupement Kizulutadi, secteur Isangila de place village ya Kinjolani. OK. Bitele biso histoire eza indeni noko ola kiso ba village noko azolakisa ngai omoni oyo nyoso eza mabele na bino biso eza bana clan Benja ngande mutu dirija clan Benja onyo saza na secteur wana oza ya clan Benja ngai ne fumu na ye pouvoir eyela yenga tant tozo solola na ye azolakisa ngai omoni oyo onyoso territoire onyoso eza ya bino yo nde mutu ya okamba yango soki yo mutu ya remplacer ngai yo mutu okamba yango. OK. Tozotambola azolakisa nga bamai kolakisa balakisa nga azolakisa bamai wana pe azosala pe azobelela bakoko mutu ya remplacer ngai yo toke na baforêt azolakisa nga omoni awa ezaki ba cimetière ya kala bakoko intel koko intel tozotambola bisika ebele nde place na ozula pouvoir apesa nga eloko moko eloko wana ti lelo nazalaka na yango eloko wana ezaka uniquement mpo na ye mpo tosolaka na ye na ndoko na nga oyo akufa uniquement mpo tosolaka na ye me ntango akufi bakotisi nga sikoyo mpo baconseiller mpe bazalaka na baconseiller na ngai na bamikolo na oyo bakambaka ngai nde bakoti nga na kati ya ndako wana tobandi kosolola na bango nazalaki na eloko te me kobima na bima na biloko wana ekomona kutu place wana te impossible nde na bima nango na kabela oyo bakozala pembeni na ngai le pouvoir na ngai euta nde bongo donc pouvoir na yo te pa noko na yo tango akufi bakoti bino na ndako bino mbale nde siko récupérer ba biloko voilà nde tango na bimi na yango oyo azalaki mokolo kati na biso nde apesi nga ebonga tala place na yo yango oyo tosali mpe bacérémonie place wana yayo te soki olandi ngai donc nde oza ndoki oui naza ndoki nde obalandi nous continuons réponse na tokatika wana olobi okatika wana te mais to continuer de ba question bon vous ebele to développer ngo to so la nde obalandi olandi biso na katikati nous parlons sur le pouvoir ancestral nde yango to so la na maître Ibrahim. Bon maître Ibrahim, quel est le rôle il y a pouvoir ancestral ezani na kati ya société na kati ya communauté rôle na ezani rôle ya pouvoir ancestral ezebele na société tant que tozo fanda na mboka tozana ba famille nzambe o akila biso to benga nzambe pungutu lendo akilaki biso ataki biso na ba tribu na bekolo na bamboka poto yebana osambongo mbulu ekelingo ozala naza fumu na mboka na biso mais bafumu pe baza ebele ka na Congo central bataki ekolo na ekolo bayebana ezosunga bato ebele pouvoir oyo toza na yango toza na bafamille toza na bato ebele batambola bisika ebele okende esika moko boye eke mwana na biso to moko ya membre ya famille na ngai to ya famille mutu mosusu kaka ake esika moko boye babwakele malade lelo tokoma komona yango babwakele malade lokola par exemple lobi mbasu mbasu eza maladi moko ya mabe eza démoniaque eza satan yebisanga mbasu bateta yango nani nakisa mundele bon toyoka mingi ezalaka ekenda bakoko je ne sais pas yango nde
tokendaka na yango na bokoko makasa wana to banzete wana ezaka nzete mais pouvoir nango euta wapi na bakulu pouvoir nango euta epa basetre bango nde baopesa pouvoir pour nini potaonesa nini ekauka mutu wana abika ezoporte implice na société te ezoapporte lelo mpe tozomona bato ebele tout comme mpe bapaster bazobungisa bato ebele okende église boye bakangi mwana ndoki okende église boye bakangi mama wana basali babisalasala na bango bazolobe biloko oyo utika makambo ya kutimi wana yebisaka na famille na ye baza na koko moko te oya chef de famille bien sûr omoni sikoyo biloko yango makambo ezali ebele okoza esika moko otekaka eke biloko wana ozomona ki voisin to voisine na yo azoteka ebele ke yo misoko ye epa na ngai biso tokosala oyo bakoko baloba na biso soki osali boye makazu sala boye bato mpe bakoya ebele omona mpe voisine oyo asala eloko moko ya mabe place wana omona mpe bamenase ezalaka ebele même ata na ndenge mboka na biso pour ozala chef de la république président de la république banani bato bakotia o place wana tant kokomi président biso nde bachef coutumier nde tokoya place wana mpo okosala bavoyage ya libanda okende bisika na biso okutana bato lolenge na lolenge mais tanke siko pouvoir ya bakoko na biso ya mabele na biso soki tolobi ata oye na makambo ya mabe okozala déjà protégé le pouvoir na biso ezosunga bato ezopesa bato protection na oyo soki ekomi lio ya mabe ekokomela o te biso ntango tosali lo protection est-ce que olandinga bien ezolanda makambo eza ebele pouvoir ancestral oyo esungaka bato na niveau ya société ok pouvoir ancestral ezosunga bato ebele na kati ya société toza na basi mosusu abotaka te makaya manchi ezali makaya manchi voilà nini makaya manchi otuluba makasa te mabele oyo bakoko na biso basi bapamola ngo déjà basi basala oyo déjà basala po biso toye kocomplir kaka mais avec pouvoir ya maloba nde yango tokendaka na yango mwasi mosusu azwaka mibali te mwasi mosusu abotaka te kibeka tellement ebele mais pouvoir oyo biso toza na yango ekofacilite mutu wana azwa mabota soit mibali balinga ye biso take bakongo bana-nkazi bazali ya basi se bana-nkazi wana esengi ifo basala famille babota eza basi mosusu babotaka te so tosungaka bango okozala mbongo ebele mozala badifficulté moko boye eza problème sérieux mais biso toza wana mpona kosunga mpona kodétruire te. Ok, merci. Aux gens pour nous détruire. Quelles sont les conditions au Singapore pour te bon il faut peut-être moto leka to ezosenga makila to ezosenga quoi que ce soit, mais est-ce que ndenge ozawana na musala na osaka est-ce que nécessairement il faut makila etanga to moto akufa to moto banda olia peut-être ba niei biloko ya salité pour avoir solution makambo ou soit eza nango eloko moko eza normal et ko sala normalement sans condition eloko wana lobi ya makila wana na pouvoir o ba pesa ngai makila ezalaka te mutu soka ye babengi pouvoir ancestral kibokoko makambo makila ya osani place wana donc yo traitaka sans condition na potraite ba condition ekozala mais ya makila te mpona nani boma moninga na mutu bien si naza ndoki ndoki oyo abomaka bato te ndoki oyo abatelaka famille
Donc ici comme mis sur bateau le comité il y a eu un comité kuna. Voilà. On a ça pour nous rebondir mon tout est. On se remet là bas nous rebondir bateau. Mais bateau tout bas aussi là. Surtout le niveau famille. Mais pouvoir on a ça dans pour nous rebondir bateau pour nous repérer ça bateau solution bah condition les amis. On les a obligatoire aux conditions sala boé somba boé kebuka makasa boé ke sala boé on les a pas conditions mais pendant que bon mutu wana ya moté OK bando bandi déjà musala aussi au traitant net ba malade nini to so kangola batu na ba problème nini o lelo yo mo baza solution o koza fier na o depuis au pouvoir ils a ébélé tellement OK bon on a la salle sacra bazati lelo bazara fier na ngai surtout na ba niveau village bazara fier na ngai le niveau à Kinshasa a pe na ye bazara fier na ngai partout na monde ceux qui n'ont traité bat na traité rablo rebelle et le bois bengi lokola mbaso pe to lobi na traité yango moi si azozanga mabota bakulu na nga bazali bakopesa mabota ba o bazozanga misala aza chômeur atani ba classe na ni misala ezate makaya machi ezali aruza misala ba o balukaka o ba problème na bango ki ba mbongo defisa batu ba mbongo na yemoko boye eki batu na bazozongisa ba mbongo na ete pouvoir ancestral eza maloba teke ngoni ki batu bazana banyongo na yo soko yepa na ngai batu wana bakofuta banyongo na yo pe na salaka yango aussi esalema pe esi esalema déjà na sala yango ti lelo parce que eza mosala na pouvoir oyo naza na yango ezali pouvoir oyo nazobikisa famille na nga nazosunga famille na nga eza pe na pouvoir mosusu eza ke oyo eza mpona kosunga bato ya libanda oyo eza mpona kosunga bato ya libanda na oyo eza mpona ya ndako ezali nazosunga lokola bato mosusu bajoueur e bajoueur mosusu mpe bayaka ebele epa na ngai bajogo bato ya sinema mwasi azoluka azala na mibali ebele to mobali azana mposa aza na basi baoyo bapesaka bango mbongo ozoluka mobali moko bapesaka yo mbongo oza na chance succès partout yo pesaka yango mais oui. est-ce que na mosala oyo osalaka ça vous arrive aujourd'hui oloba mpe ke nzambe aza monene to ntongo osali likambo oyebi ke eza peut-être accompagné na nzambe to bokoyaka kaka na bato bakufa to na bakoko oyo batika maloba avant tobanda nyonso oyo biso tosalaka na bokoko tobandaka na nzambe mpo tolendo tokroyaka na nzambe azali tokroyaka na ye 100%. Ye nde moto akeli kasi bakoko na biso te ntango mbula ezobeta bakoko bamoni mbula ezobeta ntango koko azalaka ye moko na mokili oyo tozovivre parce que événement wana aocomprendre nango ndenge nini esinga babetelaki lisolo soit conscience mpo bakoko batanga te bazali basage nga eske natanga to natanga te mi nazokamba libota nazokamba famille mpona nini sagesse intelligence tokenda kozwa ngo na baklasse mais sagesse babotamela yango normal. Merci beaucoup. Question nanga musu ezali bo. Est-ce que lelo po aider moto na pouvoir ancestral to o sunga moto aza na problème et qui para il faut za la peka ka muyombe lokola yo to muluba pe akokoza solution problème na ye muswahili akokoza solution problème na ye mupende munyanga muteke mutetela mutu nyonso tout okoki koyede bango to pouvoir oyo oza nango ezaka mpona koyede bato ya village na yo pouvoir oyo biso toza nango na oti olobelo awa eza na pouvoir mosu ezaka mpona famille na nga unikima mpona famille na ngai epe mosusu eza mpona kosunga bato ya libanda ezokipe te
kasi on tolobi te toza na société bongo société esalamaka mpona famille nanga non esalama mpona motu nyonso oyo aoya koluka ngai akozwa lobiko selo mposa na ye ndenge ezali eza kaka te mpo ozalaka membre ya famille na ngai ozalaka membre ya clan na ngai non ozalaka membre ya clan na ngai te partout ozala muyombe ozala moswahili moluba nyonso soki oyepa na ngai okozwa traitement na à l'aise. Donc tout moto nyonso aza na droit ya lisungi ekipara nango clan te ekipara tribu te ekipara ekolo te ok. Différence eza nini entre guérison oyo opesaka bato na magie? Ngai koko na ngai asala magie te biso magie toyebi yango te so tosalelaka oyo eleki nyonso taki koza africain mpo mabele na biso oyo eza na pouvoir makasi pouvoir yango eza bakoko na biso nga asalelaka magie te magie eleki nyonso nini pouvoir ancestral eleki nyonso magie wana ezaki démon nga nasalelaka yango te ndenge otoloba koza ndoki po toyeba ndoki mingi babebisaka yo mpe obebisaka kindoki na ngai eza mpona kobebisa te mais kindoki na ngai eza mpona kosunga famille soki oza ndoki na bavillage oliaka bato oyebi événement ni ekomaka baya obwakilo mabanga poso bayebiki moto intele akufi directement bakoloba yo. So comment se fait tu jusqu'aux okamba tous aura exemple ozokamba esika moko boye babi ko ozano na ta na force moko te et que bani suko lia bato zali ko lia bato est-ce que bato va approcher na osusu jamais mais biso na pouvoir obiso tozana yango eza kindoki mais kindoki ezo sunga famille ezo protéger famille ya mabeko kombela bino te famille bino pe ki ne liboso idem pe na ba famille mususu o ba reprocher na ngai pe ba o ba procher na ngai to sala la kindoki te kindoki o enuera ba tu zande mabe ya omona ka soki ba nuire yo oyepa na ngai ngana opesa o lisu. Merci beaucoup bandeko bozo anda biso na katikati. Nous parlons aujourd'hui du pouvoir ancestral. Pouvoir ancestral, pouvoir ya bokoko o bakoko batikela biso. Pouvoir ya mboka, pouvoir ya coutume pour na bande rebelle ko ba négliger coutume yango lelo tozi solution ya ko meka ko sola na bino ya ko talisa bino ndenge nini coutume na biso congolaise etambolaka ndenge nini coutume na biso évoluaka donc lelo na yambeli bino omoni azawana lui c'est maître Mala Ibrahim Chams donc yende na yambie toujours bela pouvoir ancestral pour na bino bande ko landi biso sika maître Mala est-ce que solution au yopé sarabato le problème na bango na mituna na bango est-ce que ça solution moko eza éphémère to passager et leki nango to eza solution moko eko durer longtemps na vie à moto ba solution on na pesa rabato eza mutu mususu akoya epa na yo na ba conteneur na moko mais personne va zo compliquer ngai et c'est conteneur wana faut eleka soki epa na ngai soki ezalaka conteneur wana fallait eleka na 2 jours kaka awa soki epa na ngai ozi solution na ngo eki ba conteneur wana esali nini eleki nasali ba domination wana neti tosalaka eleki esi nango mosala esili bon neti ndenge oti koloba obi basi oyo peut-être baza na chance te bamonaka mibali te po mibali bakimaka bango pamba basi oyo bazalaka mibali asakani na ye amoni nzoto na ye akimi ye yo oza wana mpona bapesa bango basolution. Est-ce que ntango opesa solution wana ezali mwana mwasi wana to moto wana ozwa lobiko ya libela to ezeli oyo moko boye ntango esalami nango kaka une fois et puis eleki na ye basolution eza ebele oyo ezalaka ya libela na basolution mosusu ezalaka ke na ye mpona ntan moko boye kaka mwasi bazosakanela ye soki ayepa na ngai baza ebele surtout awa na Kinshasa eza basi mosusu balingana bango te
azanda wa libala exemple ça ça la vie nae à se retrouver zana basi mususu ki bazali ke kopi nanga dans exemple ça libala suka za pour ça libala pe bazwa ka libala azu pe libala ancêtre na ngai basuniye ba pese libala atika libala wana libela aboti pe bana de génération mais mususu ko ye ozana pour ça ke libala ba poussa na rebelle liboso na yo na kosala yango soki ezaki vie quotidienne na yo na kosala yango tika la bongo pe mais soki olobi ke soki nazwi mobali na nga ya bien na tiki na ngai eza maloba pouvoir ancestral eza maloba oyo koya koloba na ngai yango pe kosalema. Merci beaucoup. Ça t'a déjà arrivé ba pasteur ba prophète ba courtoyer yo ba ebele sérieux ebele chiko mo fonctionnant ndé na ba pasteur ba pasteur alelo pasi ngala benga bango ba hypocrite na kiye moko azo sambela na ete na kibato azo croire bato kazo sambela lelo soto monike au monde en église pasteur mo bazo ko isaka bato pasteur mo azo sala ba foule na la église oh yo monyo mo pamba isa mamu ebele ba musu vérifier na ba poche na bango au monde ni na ba poche na bango les personnes qui ont makambo zali ba pasteur ebele bazo ke na église pour bazo succès na église ba tuba ya ebele na kati église nyo sowana biso nde to sala yango mais ils sont quand même reconnaissants avec vous so botavaya na bango to bosola na bango ba mususu baza reconnaissant ba mususu pe soko azui makambo na ye akei mais faut respecter comme mibeko oyo ba pesa ki ye pour so respecter l'église au kanga pe ko kanga o ko tena ba problème sérieux pour maloba no etikali biso ezara maloba écriture te obi po ani écriture te pour nani mobile ça moi na liloba donc na liloba on a ka peut avoir so o ya liloba pa ba koko bakoko naza na posa ya boye ba pese solution na tant so ko kuna o détourner ce que ne voyez ba grandeur à bakoko si o détourner njela wana ne mabe mais so ko zaka tout monde za reconnaissant makamone ke toujours liboso loka ba passer mususu ti lelo bazo ke liboso bazo sambela te bazo ke ne ko sala ndi mbongo na kati église bazo succès mais ne faut pas yeba nzambe azali pe. Merci beaucoup, mais les gens ont osé faux et c'est ma carte fausse à moi kolongulu ton synonyme ya bino koza makolongulu za synonyme ani oyo bakupu na biso ya kala basala pe yango tilelo to salaka yondo kata ba question au moins arabe ndio ozawana olati bango na makolo to lobike bato mususu tozokaka na babalabala kilelo kilelo te eza lokola kikala eza kilelo te biso nde boye nde tozalaka ata naza kati ya mboka na ngai na kotambola pieni bayebaki o makolo ya mokonzi azoleka na dirijaka bato ebele donc nde oza boye siko c'est bon siko sosende kotio eza pasi na mutu aza na pouvoir akuta na problème ya bongo obi po ani natambolaka na bango soki difficulté moko ezoya nde na koyeba mutu apesi pouvoir neti boye tokozala ebele me nga na kozalaka différent na bino mpe boyebiki mutu wana aza bakalme mo boye loko opumboye obimi na mboka mais mutu tanka za fumu esengi na info atambolaka ebele omoni awa azali mais azotambola naza chef coutumier non yango na question moko elinga
siko mboka eza mosika yo za ça t'arrive pe se départager comme mibale moko etikali awa mususu ezongi na mboka naza na place na salle ya musala place bakoko na ba pona kendaka village na kendaka na normal pe bonakei mais na place na salle ya musala soki na fandi tout musolo na ba mota isanga mayenyo sezo leka kuna soki kina moni mabe ezali ngamo pe na ko apparaît kuna donc limo bi na limo pe na ke kuna nous sommes tous à la réserve cicatrice et ça pouvoir ce qu'on a le pouvoir au vivre ndeni net na biso ba kulu boy un kulu faut avoir pouvoir un chef coutumier on faut avoir pouvoir ya bokoko ce qu'on a pouvoir te aux kulu te. Merci. Quelle est ta particularité na yo na musala ya chef coutumier to na musala ya ko aider bato? Qu'est-ce que tu peux faire pour nous ça va solution, et ça solution directe, la solution précise pour tout comme j'ai rejeté Charlie quand a signalé ngai to comme déjà courir na sima ya ngomba na sala ka ebele na sala ka penyoso depuis le détail moko ezwa bisota dans na sala ka ebele na ebele wana bato musu baya repa na biso net na tout le baba pasteur bayo ozo succès et puis succès ezebili succès za la musique té maintenant le succès na englober ngoka na pesa ba bato ba succès na pesa ka bato o ba bibaza na posa mosolo oza difficulté ya vie bazan pour sa vie na bango ebonga soit bazan pour ça va gagner o etali mosolo mbongo ndena kosunga na bango nazo pesa solution na o etali ngwa na otu luba awa basi do ebele ba problème oza nango eza niveau santé ezo déranger ozo luka ba solution zo pesa maté les eaux vimbaka yo kaka mutu ezobetaka yo kaka nzoto moto abiloko mosu oyo osanti ki maladi wana eza ya kindoki bandoki babloke yo na kodelivre yo mpe okozwa kimia wana soki yango baloba soki place mpona kimia ya libela donc eza ebele. Merci beaucoup. Ba oyo baza na posa bazwa ba domination na misala o bango basalaka donc na kikoko pe mambo domination ala na bokoko ya sikeza te nyuso nde ute pa biso nyuso o to salaka ya bokoko kikulu oza na posa obimata député ba musu ba député musu ba ya repa na ngai biso na Congo central ba musu ba bimi député na grâce na ngai de Ezer Ebele. Azo mérité place wana fois à la reine esika wana na repesa yo pouvoir wana. De Ezer Ebele au pe sentiment na pe continue na lobby. Donc moi si peut-être à Lumbara solo. Moi si à Lumbara solo a rejoint guérison na et. Donc moi si à Lumbara des solo des camarades na ma gloire pas lu koloba. Les gens parce que muso bazala na des solo. Au monde eloko wana donc monsieur comme la bateau ba malédiction monsieur comme on ça likamoko et simité ba bleu wana comme la bateau pétro parce que moi si fier faut attendre ba mobile mais ce qui est comme le bongo ou hésiter na auto aux appels solution dernièrement pour auto ça là vrai chéri mais tras qu'on a na repousse à liboso na pas spécialement mais nous avons sa solution. Mais bien pour mon aboye, oh moi c'est yo la solution pas na comme yo longa na bilamba pour toto yo ki to na basali na Nzambe belé. Au mon longa na bilamba ngamo na tala na noawa. Pose la solution il faut na sala boye, il faut longa la bilamba. Est-ce que yo peut autre travail na manière ou biso na coutume na biso na pouvoir o ba pesi ngai. Eta ke mobile na romona jamais nzoto moninga na ngamo.
jamais na omona nzoto ya mwana mwasi et diminuer puissance na ngai. Donc vous na mwasi tende vous ala kana. Sauf mwasi o ya ngai différent na basi o ya bato. Par exemple moi c'est bala yo lukanga musala. Ba ina mbala na sota yeye moko. Sona mona nzoto ne par rapport pour nazwa luku mususu ya salité. Non. Si on a moi c'est à un niveau ya bongo. Na routine depuis mon ninga ne peut pas moi ça retraité. Na ça pena bana onga na kambaka. Niveau ya moi ce que ça que malade ou azobele sengé na fois ça la boye ba pakola e boye. Ce qui moi en capacité na routine na mon ninga ne moi ça resunga e. Ce qui était ça en facile soit yé moko a ro ne peut asali application na e. Na ba niveau bongo. Donc basi ko bazana ba problème balumba solo bateka na bazando et que ateka kambongo elimo kaka nazana facilité ko stopper eloko wana pe esika o mbongo bano limo no kindaka nazana facilité ko zongisa kambongo wana esika no kindaka et ça suko contre-attaque. Merci beaucoup. To comme déjà suka no mais na nga nazo na comme déjà to comme déjà na suka na opeso maloba suka comme ça au clôturer pour to kabona mko alelo. Donc j'espère que bande ko belé o balandi biso ba édifier na émission. Donc ceux ba bengi to ba sengi peut-être to yamba omba la ciment to yamba bande ko balandi émission na bino pain de vie ndé na lobaki na yambi invité kombo na ye maître Ibrahim Champs yende tozo lobela sujet alelo to comme na suka pona bande ko boye kolanda biso un peu na retard et to le pouvoir ancestral. Donc ba numéro les awana montenez so za touché ou peut-être za convaincu da makambo ya lobby en tout cas ba numéro na biso les awana bobu melate bo hésiter té na recontacter biso maître tout comme déjà suka tozo chuter na yo. S'il faut dire un mot fort to ko le mois dernier mon opona ko alelo faites-le au tali caméra za na po to kabona yo ndeko dire mais singa déjà kuna to comme presque na suka au taliban de la caméra, tu parles comme ça, tu as bon, et c'est un mingi, il y a un fan dans la plateau, il y a un bayoka, il y a un fumu, na mboka na ngai, na territoire na ngai, na yepa na bino, ba o bazana ba problème sérieux, na zana pona osunga bino. Bon hésiter na bino to ko benga, bo za solution na bino. Pour avoir une solution à 100%. Tant pour aux yeux et pas dans l'aïe, ça veut dire que aux yeux la solution. Par exemple, les belés au bakuta la on peut pas on est na yamara. La difficulté est à ébélé. La difficulté est à ébélé zanini. Ils ont tout mususu. Bazo ça na ba. Bala posa ba musu e kauka ezali. Baba mususu mo les ça là on peut plein mais au compter mon bon aux mo na té. Ba restaurant, la place est belé où ils qui ceux qui au travail déjà. Ils ont posé ce ko batia ce ko le boko place wana ba khulu nanga bazali ba kopesa yo solution. Vous avez posé musala et que musala les até na kosunga yo na grâce à ba khulu nanga ba kopesa onzela ko kozwa musala. Oza mwana mwasi ozoluka mobali moko azala na yo okozwa solution tope mobali musu azala na yo mais mobali wana kabelaka yo te mobali wana kabelaka yo te naza wana pe na opesa solution mobali wana akofungamela yo naza pe na baka musu na kutana nango na ba niveau ya poto bandeko na bango pe baza awa eke ndeko na kuna depuis akenda ti lelo azwaka mukanda te Tilo a kena premier tour, ba compliqué, deuxième tour ba compliqué. Naza na facilité, ba koko na bazali, ba rosala eloko wana. Tant que aza africain, tant que aza congolais, nde omonike a rezo solution na rezo lobiko. Merci. Makambo eza tellement ébélé mais ceux qui bo contacter ngai naza na sika na ko na sala la musala, comme tempelo ezali. Awa na Kinshasa. Awa na Kinshasa ezali. OK. Suffit que vous contactez un numéro nangai. OK, vous avez la place voilà. Numéro nanga plus 243 89 55 255
40. Bandela Plus 283 89 55 255 40. Ok, même numéro on a WhatsApp. Numéro WhatsApp normal au besoin. Ok. Donc, vous hésitez à la solution au besoin. Merci beaucoup. Vous étiez si nombreux de suivre cette grande émission de la chaîne Congo Star Télévision qui est présentée par moi-même, votre humble serviteur Yannick Yangouba. Je suis toujours là pour vous plaire, pour vous satisfaire avec nos invités. Au Baligara, toujours dans le tour répétitif, tout l'embaté. Et on salaka musala, oya makasi, musala munene, tout ça, repona, le coup mon abino, pour nous recevoir sabino. Merci mille nabandeko bazaki na sima. Ya caméra pour nous recevoir, puisque pour le déroulement émission et les gagitoko. Merci Nandeko Charlie Kanga Bambote na webele. Ndeko merci Nandeko Dilem Serge Donciel Bambote pebele sikozali. Merci Bandeko Balandi. J'espère que tout le monde a na numéro ya sika. Kimi wa bota na bino. Tout le monde a bye bye.